Mais nalingi badroit na nga, il faut déjà asolola na baproducteur oyo basalaki disque. En fait, na équipe na ye. Na équipe na ye. En tout cas, vraiment, nazosolola yango, naza na problème na Ferre. Emel Alias, oza musicien Ferre te. Emel Alias, oza na nzembo moko te na vie na oyo soki ebandi ke mwasi na bar akoti, ba basi batemi, bakoti na piste, eza te. Emel Alias, oza na eloko Ferre akoenvie pa na yo te. Emel Alias, ke ozwa lelo mpo okotaki mario moko boye, mwasi yango alingi yo mpo ayoki oyemi na Ferre te. Ozosenga nzembo wana, ofutela yango studio te, oya bapesa okabe, apesa okache. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure oyo ozolanda Chouchou de Gaulois partout dans le monde. Votre humble serviteur Chouchou de Gaulois, kaka nde nalobaka bomesana nga mpe na po oyo, de retour avec force. Nos très chers abonnés ya Vision Plus Télévision, nayebi ke na minute oyo boza nombreux, boza partout dans le monde. Nayebi ke na minute oyo Sylvain Kimpulu, Sylvain Kimpulu azolanda Chouchou de Gaulois, aza déjà branché. Babi partager, liker, commenter, kaka nde nalobaka kaka, parce que Chouchou ayaka mpona koloba mambo ya feti ya famille na bango te. Chouchou aye mpo aloba te oyo aza na matanga te. Chouchou aye kolobela moto aza digne ya musique congolais, qui est Ferre Gola, moto aza important. Peut-être après ata basanta, soki Nzambe aza pour nga, oyoka losambo na nga. Lelo Ferre aza important plus que Bible. Oloba sikoyo ngolobani, Ferre aza plus que Bible, parce que Bible oyoka yoka yango de banda eti na suka, ozochange pe te, ozosala lindumba te. Mais meka na oyoka na Ferre, meka nazwa tano nayoka mpe mambo ya Ferre, peut-être okozwa mwa orientation ya bien. Donc lelo il faut respecter Ferre Gola. Kani alobaka, nayebi ke na minute oyo boza tellement ebele bona Chute de Gaulois pendant le monde, Gaulois, Gauloise, boza branché na Brésil, bazolanda ngai epai ya Wivin To Amainzi, mama na Museveni. Wivin To Amainzi, mama na Museveni, partage vidéo na Neymar. Opartageaki invitation ya mariage, opartageaki invitation ya église, partage mpe invitation oyo ya mambo eza importe ya Ferre Gola, partage yango mpe na Neymar, ekosala bien. Stella Castor, ser na ngai na Maroc, babi il y a boire et à manger dans cette vidéo, il y a boire et à manger. Chouchou de Gaulois aye mpo tolobela celui qui est digne de la musique congolaise. Tolongola bangunga nde tolobaka pembeni na Ferre Gola oyo bazotungisa Ferre Gola. Tolongola mambo eza inutile pembeni ya Ferre, parce que c'est lui oyo azoconduire musique na biso comme il se doit, qui est Ferre Gola. Lelo na ye tosolola mwa moke, pesanga kaka 20 minutes. Soki olinga okende mosala, kokende te, parce que okobénéficie na vidéo plus que mosala. Soki okende église, kokende te, parce que mambo important eza awa plus que soki mosala na yo, so plus que église. Pesanga kaka juste 20 minutes. Il y a boire et à manger et à dormir. Tu vas dormir aussi ntango okolia, omeli mpe olali. Nga na suka kaka wana te. Lelo naye kolobela affaire Emel Alias oyo azodéclare badroit d'auteur ne pembeni ya Ferre. Tokolobela mpe kaka na émission ya lelo, tokolobela mpe affaire ya Gims na Ferre oyo bangi bakotisa polémique entre Gims na Ferre. Tokolobela yango. Nakozala pour Ferre te, nakozala pour Gims te, parce que baza bacongolais, parce que nga Chouchou naza na contre Fally te. C'est mieux ke nalakisaka ke badéfaut ya Fally, nalakisaka mpe badéfaut ya Ferre, ke sala mpe fort Ferre un jour yemba na ototi nde Fally mpe ayembaka. Ferre, sala mpe fort, sala baorgane nde Fally mpe asalaka. Sala mpe fort yo Ferre, sala mpe fort, oyemba bademi-ton ndeti Fally. Fally mpe sala effort, oyemba na banote correct ndenge mona Ferre oyo lelo. So vous pensez que soki Ferre anaoyemba na banote correct te, anda koyemba bien te, anaoyemba na baorgane ve Lutumba akokoma nzembo apesa Ferre, alinga apese te. Papa Lutumba ayembisa Madilu, ayembisa Carlito. Yo nani? Yo Ferre outi wapo? Oyembi mpe en plus Ferre yango mpe soki, donc c'est dire quoi? So Ferre azalaki na bapotentiel aza nango te, Papa Lutumba ngai alinga ayembisa te. Papa Lutumba mpe ayembisa no Ferre te, mpo awuti na maison, mais esika ya nkolo orchestre, faux chanteur. So Papa Lutumba avandi boye, ayembisa yo, wuti epai faux chanteur oyo ayemba. C'est-à-dire quoi? Ferre abandaki kodomine yango, Papa Lutumba ayembisa ye. Donc c'est à dire quoi? Chouchou ayaka au milieu du village. Nalati poso au milieu du village, na kokotela motu te. Mabe ya Ferre tokoloba, mabe ya kingani tokoloba yango. Donc tokolobela yango. Nayebi ke partage nanu, lamusa oyo alali, oyo aza te, benga ye. Chouchou analyse ebandi. Parlons d'abord oyo eza bosoto, mambo ya mutakala oyo ezoleka, oyo eza du nouveau te, parce que na bandaki kos'attendre ke après mutakala Héritier, tomona ata mutakala oyo ebata record ya Héritier. Mais jusqu'à maintenant, moi, j'aime le mutakala Héritier. Pardon, besoin sur internet, c'est plus que Jaël, s'il vous plaît, parce que ngai bango ndenge kaka Fally travaillaka te, asalaka baeffort te, ndenge moko mpe na badialelo na baosala effort te. Pourquoi tolala na mutakala oyo emarque époque Héritier ya bien, oyo bato basepe nango, mais boya te na mutakala ya bien? Moi, je pense que c'est quand même fallait azali soki amoni ke bino nyonso bobimisi bamutakala na bino, esimbi te, ye moko abimisa ye. Bosunga artiste te. Ti artiste amonaka bato naza na bango baosunga ngai, parce que artiste oyo boza pembeni na ye alingaka azala toujours numéro 1, mais bino bato nde boza ba numéro 1 te. Pourquoi jusqu'à maintenant Jael Show, mutaka mwa mobali, eza numéro 1 ya yo, mozala pembeni na moto aza numéro 1 soi-disant affaire? Donc olakisa biso ke tokondima esumbaka na bino te contre Ferre. Ndenge oyebaka te ke Ferre aleki Fally, eza mpe ndenge moko oyebi te kozala mutaka ya makwanza, totenir rigueur te. Donc boza bato kozalaka bainconscient, bainconsciente. Donc moi, je pense que il n'y a eza du nouveau eza te, parce que jusqu'à maintenant, lelo Héritier ti asoutenir yo, parce que asoutenir yo pamba de vous jali ti ozolakisa ba ba nini, bamessage ya Héritier asoutenir yo, ozala forte boye na boye, mpo ayebi ke obattre record nete. Héritier aza moto etake moto akozala jaloux ke moto abattre record nanga, mutakala ya ye eleki yanga. Héritier asoutenir yo depuis que Héritier akosala bon. Héritier, grand esprit, mwana Wenge, Héritier amoni ke donc naza naka le prix ya bamitakala yango, abattre record nanga te. Donc bozotravaille te. Mpe en plus nazokondane makambo nyonso ezoya, parce que tolobela yango, bo excuse nga mpena make tolobela Ferre Gola, mais tolobela makambo eza parce que ezolinga okotisa bosoto na musique na biso. Donc faute nyonso naopesa mpe pa ya Fally. Yango nga mpena, Nzambe asunga ngai, Ferre, soki omema ngo, oza esika kotianga te, oza esika na baolia te, komema nga te, mpo na okóma mpe na baniveau, parce que soki baGael Show bazokóma baniveau ke aza na choix te, moto asengi apropose 5 euro, aza na choix te, aza akolia nini? Ifo atindaka motakala, akolia nini? Donc oyo nakofungola parenthèse to nakanga parenthèse wana. Donc motakala wana epese te, epese te. Donc devant Héritier towana, motakala oyo déjà eza hauteur, donc epese te. Parlons makambo eza important oyo eza ya musique wana. Kaka nalobaki kaka mwa introduction, tolongola bosoto, tolongola ngongi pembeni na musique na biso. Parlons de Emile Alias, oyo aza noko Emile Alias, oyo atia nzembo ya kitoko na Dynastie. Eza parmi bachanson oyo nga nalingaka, eza parmi bachanson oyo bagaulois mpe misusu oyo balingaka. Emile Alias aleki na TV mpo adéclare badroit d'auteur ya nzembo na ye. Il a raison, aza na raison mpo adéclare selon ye nzembo na ye. Akenda kotango soki na SACEM na badroit d'auteur wana, amoniki batia nkombo ya Ferre. Emile Alias, moi je pense qu'abanda carrière kala, aza moto oyo amarka na bavocaux. Emile Alias oboli na bavocal te, aza mpe moto atia banzembo na babisika oyo aleka. Mais na vie na ye, atia nzembo epa Wera, je pense qu'atia nzembo epa JB. Banzembo atia epa ya Wera, nzembo atia epa ya JB. Emile Alias aza mokolo, je pense qu'avérifia mpe banzembo wana oyo atia epa Wera, epa ya JB, amonaki ye te aza droit d'auteur nango eza na bakombo ya baleader wana. Aleka déclaré te, aleka aloba teke natia nzembo epa Wera boye, natia boye, nzembo wana eza na kombo ya Wera. Aleka te alobaki natia nzembo moko epai ya JB ke ah, JB asalanga mabe boye. Mais pourquoi bino bomomona Ferre aza lokwa faible na bino? Emile Alias oza musicien Ferre te. Emile Alias, oza na nzembo moko te na vie na oyo soki ebandi ke mwasi na bar akoti, ba basi batemi, bakoti na piste, eza te. Emile Alias, oza na eloko Ferre akoenvie pa na yo te ke navanda benga Ferre nasala album to nayemba nabenga Emile Alias. Logiquement voix eza nango, mais sur le plan ya makambo, voix ezala attirante epai ya bato ke mutu mpena alali mpena na nzembo ya Emile Alias, azalaki na déception moko, alali na nzembo Emile Alias, eza nango te. Mais Ferre oyo avandi katali bandeko nanga oyo, Emile Alias okenda poto, oza mpe ya nzembo moko ata ya succès te, to nzembo ata ya même ya Dynastie ebeta mpe succès te, ke malgré ya Dynastie ebeta succès te, mais bato bayoka yango quand même. Ah, Emile Alias ayemi na Ferre, oyo esali yo mpe Emile Alias ke ozwa lelo mpe okotaki mario moko boye, mwasi yango alingi yo mpo ayoki oyemi na Ferre. Tala babénéfice, baavantage oyo eleki même na droit d'auteur. Ozoluka ozwaka mbongo, par exemple ozwa misusu par exemple 600 € par mois mpo na nzembo wana, mais oza na baavantage oyo epai ya Ferre oyo eleki mbongo wana. Mais soki Ferre Gola yango, ozala un peu reconnaissant, omitunaki: ngai naza nani ke Ferre avanda boye ke abenga ngai Emile Alias toyemba na ye? Naza nani? Parce que Ferre Gola so avanda yango, sutaka babenga ata Didie Momboshi, parce que Didie Momboshi puisque to aza na oreille na mito ya bato koleka yo Emile Alias. Lelo Ferre Gola aza bamise mpe babina file bazali, mais araisonne yo. Oui, bien sûr oza na droit, eza nzembo no, mais Ferre aza nyama te. Ferre Gola mbui ayambaka te nde botraite, mais aza na babureau, ba DG Polo baza wana, entourage ya Ferre. Aza artiste ya monene, aza entouré na bato mpe Ferre ayokaka. Pourquoi pas kobenga entourage? Non, Ferre, nakendaki boye, nayoki boye, tala boye boye boye, nzembo, c'est ça, droit d'auteur na ngai eza boye. Mpe en plus, droit d'auteur ozosenga na nzembo wana, ofutela yango studio te. Oya bapesa okabe, bapesa okashe, ata so bapesa okashe te, mais moto oyembela, faut oyebisa biso ke bon, moto nayembela na nzembo na Ferre wana, tokabola mbongo wana na Ferre. Non, soki ozwaka 1 million, soki ozwaka 100 francs, Ferre atika ozwa ata 10 francs te, bambabanga olie. Mais pourquoi oza irreconnaissant? Oyo otayi, oui, nga nayebi ke peut-être soki eza bongo, Ferre asali mabe wana, mais nalobake pourquoi okotala yango na TV? Fala sana bolamu wana obandi noke, ata na nayaka na nzembo wana, Ferre afuta studio, nazwa mbongo ya mabanga, nalia mbongo, nalia mbongo ya bato, moto nayembela apo otayisi mabe ya Ferre. Mais yo oyeka mbala moko ke Ferre Gola, otuni ele pourquoi? Soki mpo oza mokolo yana babamise bokola emeneso, oza mokolo, oza danger, okosala moko te koyemba na nzembo boye sans ke oyebake badroit na ngai ezani. C'est-à-dire quoi? Ferre aloba bien, baentourage ya so Ferre te, baentourage ya Ferre eloba bien ke bato babengi na dynastie bayemba. C'est-à-dire quoi? Ferre alobango bien ke zwa mbongo ya mabanga, zwa mbongo moto koyembela yo kaka na nzembo. Ferre alobango bien, même ntango abima prison, explique yango bien na nini wana. C'est-à-dire quoi? Ozalaka au courant ke nga naza emela na ye na nzembo na ye na moto naoyembela, nazwi mbongo ya mabanga, c'est tout. Contrat ezala wana, malgré kaka verbal, mais Ferre explique bien, boya kocontredire te. Surtout bomoi dynastie yango ezwi makambo, ezwi Ferre azobeta basala, aza boye, bokomo o droit d'auteur to degré bato oza banzembo ebele, ozaka na nzembo wana te. Ye soki affiche ke na droit d'auteur na même yo atosali nzembo ya yo moko, mundele yango apesa droit d'auteur par rapport à mundele yango bakuna eza, mais ese eza yo? Ah, tozala nano bato, pourquoi boza baingrats na niveau? Donc Ferre asala mabe, asala dynastie oyo abengisa bino boyemba. Lelo so totanga même so nayosala analyse na komona Emile Alias mpona dynastie ti depuis quand Emile Alias batia ode na miniature, batia boye avant Ferre, batia ode na miniature. Toyebaka Emile Alias moko boye, soki mama na Kinshasa otina mwana Poto, nakuta so na Emile asalaka na mosala moko boye ya bacarton, akotisa yo, abranche yo, ozalaka su musicien te. Mais ezala mpe na reconnaissant na Ferre Gola, droit kosenga ni babénéfice oyo ozwa mbongo. Yebisa biso, songi Ferre atia droit d'auteur kombo na yo, yaka na mbongo bapesaka moto oyembela, opesi mpe Ferre ndambo, ozwi mpe bato boka mabango, okaboli na Ferre. Aza oyo Ferre asali mpo na yo, asali mpo na bino, asala ngo no epa nanu Shawel te. Shawel aza mission, apesi ebele mpo na Ferre, azala na jet te, azwi no nzembo te. Mais yo mene nyonso outa, soki oza moto ya mosiki, ozwi nzembo, asango epa ya Mati de Gaulle te. Bamission bazalaka na chaque jour, basakanisa bino, okoyodéclare droit d'auteur na TV boye te. Mpe en plus naoge Ferre, naoteni Ferre rigueur te, parce que aloba yango bien ke nabengaki baya bana banzembo, bazwa bambongo mabanga, bazwa banzembo, moto akoyemba, yo oyelaka Ferre nzembo. Donc Ferre Gola apesi yo nzembo, apesi nzembo yango succès, apesi opesi droit d'auteur, siko bénéfice ya Ferre ezani? Tozala nao bato, Ferre abénéfice neti nani? To soki ozwi mbongo droit d'auteur ya nzembo ya Ferre te, yo vine ozala lisusu te, to mwasi wana akimaka, apesi condition ke soki ozwi droit d'auteur wana, mbongo ekotya te, nabengani yo. Non, faut tozala mwana motema, tozala mwana motema, on ne sait jamais. Donc soit mposa yango ezalaka ndenge Ferre azobeta baconcert na poto, efali invité otema na podium. Non, Soleil wana asali ke effort ya mobali, Ferre Gola apesi ye ke chance bayemba na Soleil. Soleil wana ye na kina osala orchestre na ye, azwa mwa baproduction te ya ndambo, azobénéficie, c'est ça. Zwa nzembo na dynastie, ntango nango Ferre apekisi bino te, bobetanga baconcert. Comment take so nani ngai emela na chante dynastie, eza problème de Ferre olando te kaka yango. Non, eza déjà bénéfice oyo makasi aloko alakisi koloba mbisi. Sikoyo Ferre abi bosava odekeli wa lotere wana, bosava boye boye, mvoi nanga longola yango, kasi wana ozoba nazolinga nasala clip, eza nzembo. Non, soko baotombe, Ferre Gola azwa na motema no obengo na mikitisa, parce que oza na niveau ya Ferre te, parce que Ferre Gola mitu akosinga ayemba peut-être na bagrand star, parce que aza méga star. Mandima mikitisa baniveau na yo oyo okende na poto, okoleka na boya mosusu mpe moto azoyeba te. Faut rappeler ke ngai Emile Alias, mais Ferre amikiti na niveau wana, yo oyo mpona so nasali clip, ata na ndenge akoya te, ondire oza na problème moko boye. Non, bo bino bato boya na dynastie na mitema mibale, bozose rêver, parce que banzembo na bino bato boya na dynastie na mitema mibale ebetaka te. Ozwi yo nzembo neti gola mosusu, akotuna yemba na nini mago ema dynastie, bomisa na Ferre. Ferre andima kozwa charge na bino ke dynastie banzembo mosusu esimba te mpo na bino. Oyo lelo bakoleka ntongo ti poko balobaka, soki otali majorité ya dynastie, banzembo esimbaka oyo Ferre ayemba ye moko, majorité. Seconde chance, Ferre ayemba ye moko, yalo chanson oyo esali dynastie kitoko. Ozwi badouble te, Ferre ayemba ye moko. Ozwi bavisa, Ferre ayemba ye moko. Ozwi bahéritier du trône, Ferre ayemba ye moko. So otali bafeaturing moke oyo, papa Malange ayaki na motema moko. Ozwi Ouragan, lelo oloba te. Ozwi ve na biso gema, ve na biso JDT, matirise omonake banzembo eyaka na bato bayaka na motema moko. Mais bino baa mitema mibale. Otali nanu ke esika moninga Ferre aza kwa Nzambe na bino aloko tio na sa tombo likolo. Lelo Ferre ko akolaka mpe carrière no lelo, même na jongo kobeta to kobeta na palin na yo, parce que apesi yo mwa moke oyo bozala reconnaissant. Donc nzembo wana eza ya dynastie, eza ya Ferre, eza ya bagaulois. Salaka lokwa ndongo, otia banzembo epai ya Were, otia epai ya JB, parce que soki tonga tomona sincère, faut odéclare na banzembo otiatiatia na baorchestre oleki oyo, odéclare epai ya Ferre te, epai ya Wera. Nzembo otia ese, je pense que Wera ndalinga mbongo. Nzembo otia, moto oyembela, olia mbongo na ye moko, okabola na Wera te, okabola na Wera. Sikoyo ya Ferre atikelo nyonso oyo kaka na nzoto na na voix na yo. Ferre epa ayembeli yo, atie voix na ye na kati ya nzembo oyembi. Papa, lelo Ferre atia voix na ye na yo, asangana na yo, oza nani, outi wapi? Tout ça quand même reconnaissant. Donc c'est ça un peu, tozala reconnaissant. Lelo biso toza concentration, eza na Accor Arena oyo eza le 4 avril. Peut-être kokende liboso ya kokóma te, presse na vie mpe eza mabe. Est ce que oyebi miso na Accor Arena, Ferre epangaka bimisa mwana bafiti ya miso mingi ayaka? Oui, Ferre na motema na kolinga obengo, mais est ce que bagaulois bazala content na sortie médiatique? Non, non, je ne pense pas. Yo de osenga oza moto ya intérêt. Ferre Gola amikisi ataki intérêt, parce que Ferre Gola epana oza na intérêt te. Même na sincère mango ke nzembo mpe ebetaka, bakopesa mpe soki 3 euro te, ekotisa mbongo ebetaka wapi? Bakopesa mpe 3 euro mpo na 3 euro yango oteka mwana Nzambe? Non, non, tozala sincère, tozala logique. Donc toza déçus na sortie na yo, vie na biso melala, toza déçus. Donc bolamu epolaka te. Je pense que Ferre, Nzambe akopambola tu Ferre na bolamu asali na bandeko na ye, akopambola ye. Bino boyaka kaka même ozwi mpe na biso nani Mabialo, boza bato boza bameme, boyaka mitema mibale na dynastie. Bomonamonaka Ferre ya maison mère, Adolphe, ndenge tona tona ekendaka à l'époque. Fe biso Adolphe, topesi mode bafingi Ferre, aleli. Non, Ferre aza su bongo te. Ferre akolela na chambre, bagola baya kopangusa ma ya miso na internet. Donc c'est ça oyo ezalaki ya koloba yango wana. Donc boteni biso rigueur te, parce que Ferre Gola aza motu tokokoprotéger ya makasi koleka bato nyonso. Donc mabe na bino, bozoprotéger mwasi na bana, mais bozoprotéger Ferre te. Lelo nayaki mwa kolobela mpona Ferre Gola nde mpe nalobelaki liboso déjà, toyaki mpo lobela mama mitakala oyo eleki. Donc c'est un peu ça. Aidor, Aidor, tozala mayele. Namona te esika ovanda. Aidor, Fally azobeta concert na Poto, oye na émission, osala obimisa configuration ya Fally, osala yango te. Obimisa configuration ke Fally azwi autant, autant, parce que lelo maître Fally oya na liboso, osala analyse ke tomoni concert Accor Arena, maître Gims, est ce que Fally abeta toujours 40 000 places? Pourquoi ozolinga olongola buprochain ya moningo, me olongola epa na yo moko te? Lelo ma maître Gims asali Fally, mais fallait te ya bino ti oyo bake obutela bino bagwayo ke Fally abetela biso na U Arena te, parce que oyo ya Gims na oyo ya biso eza deux choses différentes. Namonako eza lokola salle mibale, mais otiki oyo na sa configuration ya Ferre ya liboso. Normalement na Poto, bana Poto bolandanga, même Fally esika aza, soki olandanga, okondane. Je ne pense pas Fally aza content na yo to osalaka sentiment. Salle na Poto tozwi 20 000 place, bakofungola mbala moko configuration ya 20 000 mama te, bafungolaka ndambu 11 000. Olakisi bato, ezalaki logique. Ferre oyo azwa 20 300 place na Accor Arena, bafungolaki lwa liboso 11 000. Ezalaka bongo partout. Même Fally ndenge azobeta so 30 000, ndenge azwa 30 000 na Stade de France wana, bafungolaki nano soki 10 000, bopotama deuxième jour, à part date ya gouvernement. Mais oyo olakisa nano deuxième date, oyo olakisa bawana deuxième date ya bino te, basomba babillet oyo lelo. Je pense toza awa kaka toyebaka valeur ya concert na jour J. Nakoya lisusu naloba na défendre Ferre, azwaki 1 million de place, mais jour J nde bodefanda Fally na baLyon, na baBordeaux, na baU Arena, tomona le contraire. Inutile, mais tokomona jour J oyo ke batémoin oculaire bakozala oyo Ferre oyo atunaka bino ke bomoni rideau awa. Toza na baposa mamwa, lakisa bawarrior ke Deuxième date na biso oyo ya biso oyo producteur eza soki mokobe azobetisa biso, bosali publicité na ye à part ya gouvernement oyo bamembre de gouvernement basombisomi babillet. Mais eza oke tuna bango ke bolaka bosala challenge ya babillet na biso ya Stade de France oyo eza importe. Yango wana nga kofanda te, asala mission, nalakisa o fallait nakoloba, me natalakisa nakoma otya ntina baécran. Non, lelo soki Fally aza faible musicalement, azozwa soit déjà azozwa selon bino, nango baselon bino ke Fally azozwa basali mobimba bongo. Ferre Gola oyo aza na babono na ye oyo azalaka assurance, bagola basomba babillet, bazolakisa yango leni akozwa sala ndambo mpo abanga ndeti nini. Ferre abanga ndeti parce que aza le seul musicien oyo banda na Fally bango tout, le seul musicien akati salle te. Ferre banda azonga, so boza na preuve, bolakisa, parce que barideau biso moto omemela bino barideau ke boFally akata. Mais oyosala analyse na concert affaire azwi 11 000, 11, si c'est possible ke Ferre azwi 11 000, Fally moto ayebi valeur ate ya 6 000 place eza tiaka vert. Tuna mambo esali na baLyon, na baBordeaux, akata ba 2000. Tuna mambo esali na bacor, même Accor Arena wana, c'est faux. Fally azwa nini te, bolobaka yango boyo tika kolakisa bato ke boza saint Fally ne boye. Ferre non, Ferre Gola, oui, c'est réellement kati 11 000, aotondisa yango 11 000. Eza te ke Fally okati 6 000, okoti sala 11 000, okati 6 000, okoti 3 000. Non, bozala wana présent, même badirecteur ya Ferre, bagaulois o moyini ya Ferre, bozala wana jour J, bozala batémoin okilama moFerre asala na Accor Arena wana. To na mposa tolobaloba te, bino bolobaki tosali sold out, mais zéro fanatique aza même aidor na kati ya koyab ke olakisa take ta preuve to même l'histoire na soki mwa mwasi bosala na ye, soki mwasi nani wana aza ye mo mpe aza na billet te. Mais mama na donc ye mpo na ye fallait plus que donc etelema mobali ne eleki etelema, donc fallait aleki même etelema mobali ne na valeur, mais aza na billet te. Alakisa ta billet na nga to tata même na macarotte soki babino bokota na wana bapesi bino ata te. Mais boyolakisa ke fe azwi 11 000, 11 000 eza même Fally, 11 000 eza mpasi mpo na asala 11 000 personnes na Europe, eza mpasi wana. Encourage bagaulois te, bacampagne oyo yango boyaka nango na bayua na banini na baAdidas Arena, boyaka nango toujours bacampagne oyo na ING Arena boyaka nango. Mais chandel te, ese bomonaka du nouveau te, bomonaka du wawu te, eza du nouveau te. Pa Ferre 11 000, bagaulois boya 11 000, bomona vide te, bomona rideau te. Tondimi parce que boza bato moko faut tokomaka zoba lokola bino. 11 000, oui, tondimi tozwi 11 000, mais bozela soki bomona 11 000 wana, même 11 000 ya Ferre. Nga namonaka na ndenge Ferre azobeta na Accor Arena na bino ndenge na Stade de France, tozwi ba configuration moko te. Fally mpe stade yango azwi mobimba te, bon otindike bapine yango nyonso ekoma wa terrain poto mike ti. Toza jour J, tokoya kodefendre, toya kose justifier te ke Ferre azwi 1 million de place. Tozela mokolo yango, aidor azala na salle, totinda bato bafilme esika Ferre akati, après tokondima yo boye. Eza du nouveau te, eza eloko te. Donc c'est ça, deuxième volume ya émission ekoya parce que toyaki biso toloba oyo eza important mwa moke. Nayebi ke na kozonga, boza toujours connecté, partager, liker, commenter. Yo na os'abonner te, s'abonner parce que obanda ozwa bainformation réelle ya Ferre Gola. Soki mpe mabe Ferre Gola eza, tokolobela yango. C'est un peu ça. Mpona susu wana, apesi mbote ya bato bolanda biso, babone chaîne na biso Vision Plus Télévision. Boza tellement ebele partout dans le monde, napesi bino bambote. Chute de Gola yeyo napesi. Nayebi ke nazalaki branché pa ya mauvais héritier Kikuta, mauvais héritier Kikuta, je te salue. Sans oublier napesa mbote na Gaga Juma iPhone, nzamba iPhone na Kinshasa mobimba, na Congo mobimba. Gaga Juma iPhone, je te salue. Bato bonga Chute de Gaulois, Sylvain Kipulu, mon ami na Matadi, les grands Gaulois, je te salue. Donc isala ndenge osala eyesala bien, l'homme propos de dispose. Tokutani mbala nsima soki oyo Yesu azongi te. Ciao.